Ebele bayebaka te ke ndenge nini bakoki kopesa bamama mpe honneur. Bapapa mingi ya na Poto, en tout cas Poto ko tozali koloba yango ya solo, Poto il faut bino bapapa ya moko botiaka mabolongo na se, bolobaka Nzambe merci, mpo baoccasion mosusu bino bozwaka awa na Poto, ozwi kaka mwasi boye mpe ye akoteli yo na ndako, mbala moko okomi kobaba kobotisa ye. Boloba ete Nzambe merci, mpo ete eza Poto. Na baAfrike, makambo bino bozwaka awa lokola cadeau oyo, ndenge balobaka chance, eloko pamba, na Afrike bokozwa yango te, mpo ete na Afrike baparent ya mwasi bazali wana, baza kolandela yo de près. Ye wana alingi azwa mwana na biso, est-ce asali geste to asali te? Mais awa bato mingi ekomela bango lokola chance. Mais mibali yango mpe, au lieu bazalaka na ndenge ya luzitu, non, okomona kaka bango bato ya liboso baza koya liboso ya kamera: "Bamama ya Poto boye, bamama ya Poto." Bandeko, nani yango akosi yo ke ndenge bino bolobaka ete basi ya Kinshasa kutu bazali basi moko kitoko koleka basi ya Poto? Nani akosi yo? Bandeko, oyebi ko bato mingi balingaka kaka nde koloba mpo na plaisir. Mibali yango balobaka na ye basi ya Kini bazali kitoko, mais toboyi te basi ya Kinshasa mpe baza kitoko, mais boloba te ke basi ya Poto baza kitoko te. Bokritikaka basi ya Poto, komona liboso ya kamera boza koloba: "O basi ya Poto bo, basi ya Poto bo." Boyebi te ke basi ya Poto baza mpe bakamuna? Neti ngai moko, mama kozali nde na oyebisa bino boye, nazali kamuna, po ete moto oyo azalaka complexe na ye moko, se kozali pamba. Nga moko, ndenge nazoyebisa bino boye, nazali kamuna. Oyebi, ye na basi mosusu ko na Poto awa ko toza koyebisa bino ko, bandeko, eza na basi mosusu otali boye ko, ndeko mobali, yo moko oyebi ke nakoyebisa bino ya solo. Bandeko, bolimbisa ngai, mais il faut naloba ya solo, mpo ete mibali nde bakomi na lokuta moko, bakomi kosambwisa biso bamama liboso ya bakamera na ndenge moko ya kosakana te. Mais nakoyebisa bino ya solo, bandeko, oyebi, eza na bamibali mosusu ko bazalaka mpenza, okomona moni mwasi boye ko, atali mwasi, okomona mpenza mobali ye moko mai na bango ya mibali ebimi ye. Naza koyebisa bino makambo ya solo, bolimbisanga, mais nalobi yango. Alors ntango bino bokomaka na baréaction ya ndenge wana, ezali mpo nini? Ezali mpo ete biso mpe basi ya Poto tozali mpe basi oyo ya solosolo. Lelo bokomi kolinga kosambwisa biso liboso ya bakamera: "O biso basi ya Poto miyibi, o biso boye." Bandeko, à un moment donné bozalaka mpe na mwa baréserve oyo makambo bozali koloba mpo na biso bamama. Bandeko babolingo, mibali wana, ntango basalaka badéclaration na bango wana nyonso tu, ntango bazali kosala bo, il faut mpe kotuna bango: yo ozali kosala badéclaration, ozali koloba bobo, mwasi akimaki yo pourquoi? Balingaka nde koloba vérité na bango te, bakoselaka kaka: "O basi boye, o basi boye." Tunaka mpe, totunaka mpe bango basi bakimaka, botuni ye mpe: mwasi akimaki yo pourquoi? Mibali ebele awa, bandeko, awa na Poto oyo mingi basalaka makelele, bandeko, oyo ndenge balobaka ete oza na libala, bato bazali kokanisa ete oyo oyo wana aza na libala na ye, tala na mobali na ye, ngambe mobali ya bien. Mais bandeko, mibali mingi bakufa na bango, oyo ndenge balobaka bamibali ya demi terrain, mpo biso bamama tolingaka ete ntango oza na mobali na yo, mobali akomisa yo esika oyo yo mama ozali kolinga. Mais yo oza wana, okomisaka ata mama esika alingaka te. Yo moto mobimba kaka kokufa, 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 okaka mama sala boye mpo na telema, sala boye mpo na telema. Mais soki mpo obimi na libanda, olati mwa bilamba na yo, monoko mpe liboso ya kamera awa. Est-ce Nzambe asalaki biso bamama mpo ete toya na kozwa bapunition ya ndenge ete yo mobali kutu otelemaka na yo te, kaka okoma kaka kopesa mama bapunition? Mama, fienoka, fienoka nga mwa awa moke, meka nanu kofienoka fienoka, ou bien fieta, fieta ngai nanu mwa moke awa. Te, Nzambe. Nzambe akelaki ngai mama mpo ete nakoma punition ya kofietaka fietaka ye mwa nini na bino wana te. Mobali ya solosolo azalaka ete ntango azali komona mwasi na ye, atelemi mbala moko. Wana nde balobaka mobali ya solo mpe mobali ya mpiko. Ngai mama Rosalie nalingaka bato ya ndenge wana, mpo ete ngai soki Nzambe na ye, nalobaka yango, naza hypocrite te. Ngai soki Nzambe apesaki ngai mobali oyo nayebi ete ata kutu deuxième ciel nakomaka te, en tout cas wana mpenza, ata na église yango nalobaki ete na bisengo na mpasi nakovanda. En tout cas nakondima kutu mobali oyo aza na ye na mbongo te, mais aza kofiakula nga grave. Wana nde ezali vie na biso bamama. Mais yo okoyela ngai awa pie mpe ozali kosalaka makelele, et puis yo moto ya liboso oza kokima liboso ya kamera mpo na koloba ete bamama kutu ya poto boye, bamama ya poto boye. Mpo na nini kolinga kosambwisa biso bamama liboso ya kamera? Biso bamama ya poto bakomi kofinga biso, koloba n'importe quoi, alors que bamibali yango mpe ntango bazali kofinga biso bamiyibi, bamakambo ndenge na ndenge, nzoka nde basekele ezali. Bandeko, bino bokanisi bamibali oyo nyonso baza kosala makelele liboso ya kamera mpo na koloba ete basi ya poto boyo, bino bokanisi bango nyonso batelemaka mpenza, bazali na bokasi bwa nzoto? Bokanisi baza na bokasi bwa nzoto? Bandeko, likambo nini yango? Ngai mama nakende kozwa punition. Mama fietaka fietaka nga tia ya nini yango? Mobali ifo ozala mobali, mais soki oyebi mpe kozali ndenge wana, tika mpe kokendeke liboso ya bakamera mpo na kosalaka makelele, kofingaka biso bamama ya poto. Yo okanisi ete ntango bino bolobaka makambo mpo na bamama ya poto, totalaka bino? Mais lelo soki mpe bamama ya poto tolobi ete tobanda koloba bamakambo biso tomonaka mpo na bino, nabanzi ete mokili ko ekoloba bamama oyo bazalaka na bango na raison. Yo okanisi bamama mosusu na poto ya bandeko, bino bokanisi ntango bango bakendeke kuna na Congo, baza kozwa bamibali na Congo, est-ce bino moko bato ya mayele elobelaka bino eloko te? Nani yango mpenza na mokili oyo ya kondima ete, alors que balobi ete libala ezali bisengo ya bato mibale? Bandeko, ye ozwi mobali, boza nanu bilenge, makila na nzoto ezali kotambola, bokomi nanu kutu bapaka te, mobali ayela yo ekeko. Bandeko, ata yo moko bapasi ya boye, soki kutu na baAfrique ça va. Bino moko boyebi ete na bahiver, ntango esalaka ba -5, ba -6, même ba -10, bandeko, wana nde omonaka mpenza ekomi kochauffer. Ebongo mobali siko ayela mama salaka nga mwa boye, Nzambe akosala. Mpo na nini après nsima bino bato ya liboso boza koya liboso ya kamera kofinga biso bamama ya poto? Bozalaka mpe na mwa respect ko, bozalaka mpe na mwa respect. Bino moko kutu boza na baproblème na bino, boza kolinga koloba mibali ya poto ekoma kaka ke soki ayebi kaza na programme, yo mama oza déjà na programme, okaka mama, okaka papa, lelo nayebi ete programme mama naza na, nayebi ke programme ezali. Mais okomona mobali mobimba ayebi ete aza na programme, akomi kolielaka yo bakimbiolongo ye banzete ya bakita mata, akomi kolia on dirait banyama oyo ya zamba, ndenge baliaka bamatiti, bagirafe, banini. Ye mo okomi komituna yango mobali okoliaka-liaka babiloko boye ndenge nini? Mobali mobimba avant mata, ifo akabanda koliaka-liaka bamatiti lokola herbivore moko boye. Kitoko te. Yango na omoni ete bandeko, ntango ozali kosenga mpe na Nzambe ko, ozali kobwaka mabolongo na se mpo na koloba ete Nzambe epesanga mobali, yebisaka mpe na Nzambe: Nzambe epesanga mobali oyo akozala na nzoto kolongonu. Koloba kaka te mobali, mpo ya mobali e mobali. Mobali mosusu okomona ye mobali mbinga bo, mobali kitoko, banini, mais soki ekomi na côté ya masolo oyo mama alingaka, mawa. Mais mobali mosusu okomona ye mwa moke boye, luketu ya kofionoka. Bandeko, wana nde des fois te. Wana naza koyebisa bino oyo ndenge balobaka apparence trompe. Bamibali oyo bomonaka ete omona mwa nzoto mike, luketu ya kofionoka, bandeko, wana nde baza makasi. Mais oyo bomonaka ete a nzoto ya bien, ye wana liboso ya kamera aza kofinga bamama poto. Bandeko, kufwa ntina. Papa Roger, ye napesi yo maloba.